Soki olingi otala e emission ya kambangu e info plus info plus info plus roro aïe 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 na clique na koti youtube o natala info plus roro mpo namona bansango ya miziki ya culture mpe ya makambo nyonso ezoleka o info plus o tala mpe mona info plus otalaka wa. C'est ici que nous commençons cette émission. Moi, c'est Vasco de Gama Chibango Suentaibo, veut dire garçon Moulay. Je salue toutes les personnes qui nous sont à ce moment. Hein, je suis aujourd'hui avec Matika Songo, autrement dit les parrains. Nayebi te ce parrain ozalaka ya nini to soki ezalaka ya nini. Bonjour Matika Songo. Ouais, de Gama Vasco Boni. Ya pepele ndenge nini santé makambo tout. Ouais, santé normale, net kaka ba course, ba yolo, ba zongi sous bandal. Nga mo pe na une émission sala na sali et puis je suis rentré. Yo po benge tant que soda. Soda tant actualité zalanda partout quoi. Tellement rolandi. Yango ye les parrains ndobi les parrains. Premièrement les parrains non ya yo. Yo moko dans lelo bayuma ba bayuma ba baokanisa ba liboso non mais nzoka nde yo ozala liboso déjà na esprit etikala eka nde volonté bima donc oza liboso ya bato ebele mais na esprit sikoyo etikala ye mpo osimba loko osimbi yango bango mobanga ti bango mobanga epuis na parrain na bango mpe wana mosusu baboyanga. Matika Songo nga abombaka na nga te mpo nga nalaka banki te. Parrain, pourquoi parrain? Tokende na bongo to décortiquer mot par mot, pourquoi parrain? Ouais, parrain parce que je fais beaucoup na internet, na bimisi bana ebele, trop même, trop, trop, trop même. Dans na bimisi bana, bana nga ba bimisi bana, bana nga ba benga ba koko, ba koko wana ba bimisi ba kokolo. Donc et puis parrain, quand on parle de l'internet, on voit Matika Songo. Donc bango tout wana quand on parle de l'internet, ba mona ngai. Donc bango faut ba yeba ke nga naza. Yo oza toboyi te Matika Songo nga nalaka na nga banki te mpo nga nalaka na nga moto ya ba main libre. So Matika Songo totya mpo lelo ekóma ba équipe, ekóma ba clan, ba clan. Bon totya neti na les Kardashian, ba fruits na yo eza banani? Na les Kardashian ba fruits na ngai ba presque ba bango tout parce que na doyen hein. Mais na bana na nga vraiment bana na nga. Nga naloba na ovma ki non en esprit, en chair, en tout quoi. Ovma yo ovma ki non sala boye sala boye pe sali. Christelle Kabe ya Bekin Quick. Kaka ye moko. Eh na les Kardashian ka ye moko. Bon, na les Kardashian kaka Christelle, je te salue, Christelle salue. Donc bon, toke siko na Léopard. Et bo siko na Léopard. Léopard nde banani? Ah, Léopard ezalaka ba Karine Mokonzi, ba Lekechu, ba Tania Mabedi, ba nani ba nani. Ezalaka nani? Te leader on dirait ba bi kuna leader alaka te. Alors le roi leader aza te, Karine Mokonzi c'est ma fille. Ah? Ngai na biso bongo. Te tika bongo. Ye mo esika soko atele mission akolinga te. Te ye so boye bato ba yebisa bongo livre d'or aza wana, livre d'or abimaka nga aloba. Na terrasse to wana to na terrasse livre d'or. Bato ba motuna nga na poto livre d'or nde na bite ye no bimse siko te. Bo mona garçon mo pembe mwana mo Khashoggi bo mona ye donc Karine Mokonzi place aza gratitude est condamnable. Eza rancune te, eza pe lora mabe ya oloba te. Mais c'est ma fille ayebi nga kutu naza na temps oloba te poto yebi donc okoke na sondage otie obeti na Facebook na nana bimisa Karine Mokonzi yo mo otala résultat. Oza fier ya kozala yeno oyo lobi wana. Ouais, je suis fier de ça. Botala ba émission na ye moko ye moko aloba yango déjà. Aloba ba émission belé belé mais a reprocher nga peut-être na travail ndenge na doza ba nini ba Barbarita Nzei maman na précieuse maravilla Barbarita ayebi makambo na oloba. Matika Songo tokeka mbama tout droit obi Matika Songo oyebi mangai oza parmi bato maki no bapesa kuna makambo donc wana moto akoboya te. Je salue Miko Mavungo arabe, mon ami de tout le temps, Sarah Fiona depuis quelque part, Vasco de Gama te salue. Oh, Sarah Fiona, Fiona Basara mutu nanga. Ah, mutu nanga. Eh, mutu nanga siko tobebana na Sarah po na l'autre là. Tobebana na Sarah Fiona po na Karine Mokonzi. Mpona Karine. Voilà, sikoyo tuna. Banda oprivilégie mingi Karine to nde? Ngai, Sara Fiona amasa na ngai, na nda ozala na ye chez na ville, na palais na ye. Donc mondele ne ojo na mondele oyo ya boyebi ke Matika Songo na ovanda na ye, na omela whisky ali. Mais ntango nazwi petite sœur, petite sœur azalaki na bacompte à rendre, nabimisi petite sœur. Petite sœur atake ka mutu na nga. Siko mutu na nga asepelaki nango te. Komo okotika batake nga? Nde omoni nga na mutu na ngai tosala mwa boye. Karine, c'est ma fille. Karine na mwana ngai, ye mon place azabi ke papa na ye, c'est moi. So bon, Karine mwana no naboyi te. So est ce que ondimaki no lelo par rapport à g Matika Songo, elo nini vraiment ke no tozala vérité? Nga nazala nanga berceau te, na berceau elo nini esali ke no na ndenge ma ya g Matika Songo, actualité moins, makambo ozoyebana te par-ci par-là. Matika, mais pourtant nga nayebi ke no Matika Songo, c'est un travailleur, c'est un guerrier. Mais na actualité ere olobaki no oyo nde moto obimisi bakarine Mokonzi, mais ere baotala Karine Mokonzi na degré aokende na makambo yango. Bravo ma sœur Vasco de Gama. Ere aokende na makambo yango, mais ifaki moto oyo obimisi, ntango yo omata, yo mpo omata, mais yo moto oyo obimisi, ye azomata, yo sikoyo obumba mwa shita nsima ya dia quoi. Nayebisa ngo akoya. Te, nani ayebisa yo te? Bato batalaka biso. Te, bato wana kaka bayebisa yo kie moi, kie moi. Oyebi ke komba Raja Kula yaka ti lelo. Ngai na sotuni mwa moke ayebaka Jakula te, sotuni mpe mokolo mwa avant na bandala ayebaka Jakula te. Mais so sikoyo otuni sikoyo mokolo moko boye Marie Paul, ayeba Marie Paul malgré akoma combattant na poto. Te, ayeba ye Marie Paul. Omoni bato otanga bakombo na bango eza tellement grand. Donc cela veut dire que na mboka oyo, mpona kobosana Marie Paul, fo uta mboka fin fond kota bapiki mai. Mais sikoyo na actualité? Te, na actualité aza, parce que so ovandi boyoka banzembo na ebetaka, so ovandi boyoka banzembo ebele ebetaka. Journaliste to artiste, moto asilaka soki akufi, tu vois. Nde na boye Barbarita Nzei, la maman de Précieuse, aza wana, amona boye ngai nazali na daye te. Nga so nakufi nde nasili. Donc mpona succès, moto acréa succès, Nzambe apesaka ya le haut et le bas. Donc ntango moto aomata, so osali erreur, oyeba te, okweya. So Matika Songo wana niveau nini na minute o? Na niveau stable ya normal, mpo déjà oyo otyanga micro, bato mosusu otyaka bango micro te. Na omeka route. Ah, siko nga te, oyo otyanga micro seke na jali na. Nakotya mpe micro par rapport ntango mosusu, mpo donc ezoyebana te. Matika Songo, Matika Songo, nakende epa nani? O Matika Songo, nazonga epa nani? O mais bravo. Je suis Matika Songo, yango eza nini? Je suis le seul, je suis le seul oyo asali makambo ebele na vie. Je suis le seul oyo lelo oyo bato mosusu babolaka Matika Songo a danger bani. So oyoki presque badisques nyonso ya Congo, badisques nyonso ebima, babwaka nga. Ebele baokende na bastudio, bakelala na bastudio, mais nga alala na studio te. Moi, je dors pas. Donc nga na Matika Songo, je resterai Matika Songo. Nasalaka makambo na nga na ndei na nga. Tia pause, pardon. Ocomprendre, bato baolala na bastudio, mais ngai nakenda naloba yango. Bamusicien baza ebele. Musicien oyo aloba nga Matika Songo na ye na studio na ye, ndenge aenregistre mpo abwaka nga, aza te. Nga avandaka, bakomeli nga, ntina nga texto, nabwaki yo. Ah, so Matika Songo mpe bamusicien mpe babwakaki par rapport ce jour wana aa mwa 300 aye na rep ya musicien, asombi ntango mosusu 4 casier, 5 casier, yango wana ntango mosusu babwaki ye. Te, rien du tout. Je suis un bon journaliste oyo akemanda te. Cela veut dire, moi, je mange mon argent. Et puis na le seul journaliste, so okoti, oke na répétition bamusicien, toki wapi, na mata podium. To na mati podium na obamba. Baobamba, donc olongwe, donc kuna obimaka patron. Mais sikoyo ocompare nde nini vie na yo ya mosala, vie professionnelle na yo na succès, ocompare yango ndeni? Cela veut dire, vie professionnelle na nga eza na deux façons de vivre. Cela veut dire na vie privée et puis na vie oyo eza étalée. Ça veut dire vie eza étalée oyo na obeta awa. Star aka na vie privée te, mpo na nga. Star aka na vie privée. Nyonso eza exposé. Te, eza exposé te. Tomona mopao mokonzi, so ongo kota makambo ya balia, ongo kota makambo badalipere biso, okeba kuna te. Ya lokwa nga, so ongo kota makambo ya banzei maravia, so ongo kota yango, nayebi so mpe te, keba kuna, kokota te. Matika. Et puis nayebi te soki na olobaka suni na Congo opo mambo nga nasali na mboka oyo ezaka mpo eza Congo. Donc oleka no moto ayeba pe te. Mais lelo Soki ezalaki ba États-Unis, banini, même so naotambola na ba amer, natamba mambo ebele, nabimisi bana ebele, nasali ke lelo bato nyonso bamolanda internet yanga. Nasali lelo bato bayeba kosala émission nde osala boye na balabala boye senga. To nasala makambo ebele et puis nayambi bato ya ndenge na ndenge. Nayamba tout le monde na carrière na nga. Donc motu na nayambi te yaka bebe chanda. Matika Songo, sikoyo, bon, na nyonso oyo milobeli, c'est vrai, sikoyo ere omitalaki na yo nde moto osali tout wana, c'est bien, mais ere sikoyo otalaka Matika Songo par rapport à revenu na yo, par rapport à vie ya vie sociale na yo, est ce que oza heureux ya kozala oyo oza lelo par rapport po ta oyebi ke net ekendaka na bavitesse, ekenda bamakambo tout? Sikoyo ere oloba Matika Songo, yo nde moto aza créateur ya tout, sikoyo ose comparer créateur par rapport ya tout, ose focaliser kaka, omisuka kaka na niveau moko boye? Déjà, question na o eza so na na répondre, na répondre nango posenga lokola deux questions à la fois. Deux questions à la fois. Mc yo moko oyeba ete comprendre que te nayeba fois mpona premièrement na répondre mpona barevenu na ngai, so na regrettaka nde naza lelo. Ouais, quelque part je regrette parce que na gaspillé mbongo trop na badivers, nasali makambo ebele o peut-être balaro wana nakokosala yango makambo mosusu. Mais na regrette ape te parce que na carrière na ngai, moto nyonso na vie arriva asomba motuka, ngai asomba dekar na carrière na nga. Donc ntango baketch ebima, ngai na otambola nango na oloba esu nini na nini Par rapport à revenu. Par rapport à yango naloba, par rapport à revenu ya lelo, condition lelo ekomi ma un peu difficile. Na kala biso ezalaki obwaka motu mo libanga, otindelo 500 $, 1000 $, mais lelo ekomi motu mo abwaka libanga mpo batindele 20 $. Déjà ngai natikala ozwa yango te. Donc ngai natikala te. So meko otindela nga 20 $, yebake na rayo na otika ngo na Western, na ozwa yango te. Donc eza des choses qui arrivent, eza makambo oyo esengaka ke aire mo boye ezala nde ntongo na toyebi biso ya le haut et le bas. Ba Leticia Mbayo, Leticia Mbayo ayebi, et puis Gazota Mbala, Leticia Mbala, Tete Mandanu, donc bango bayebi Maravilla Barbarita, la maman de la précieuse. Donc bayebi makambo na oloba. Merci, Matika Songo. Sikoyo nakende na bagroupe oyo bino ezalaka groupe nini? Groupe wapi? Ngai nanga na groupe te, ngai nanga nga moko. Yoka yo moko? Ouais. Ayokaka mingi na bamike, na bafredi, na bane bosala groupe? Te, naka mingi na Mike Lokamba. Ebo Fredi Akimbe? Akimbe, oui, Akimbe aza na ye, mais tokomamonana soki ya le temps et puis on se voit. Trop temps nanda futela elo wana lokola nakoma elo. Kipire namoni ekufa po ye kipire, ata boya kipire, mais so likambo moko boye ya bal'autre la moko boye na ngambo wana bu abimeli yo, malgré okaki no osala osambla, osala osambla, mais oka bu kuna abimi. Fredi Akimbe na mpe so bambote ezaka nini? Te, rien du tout. Omoni kovanda na mutu aa na deux façons, deux côté, yo mpe fo oyeba kovivre na ye. Donc Fredi, c'est un frère. Fredi, totanga nini, chik moko ti. Ti yo moto okomisaki journaliste, azalaka cameraman na yo? Azalaka masa na nga. Cameraman. Cameraman, akomisi esu nini. Donc ezalaki opportunité epesamelaki ye. Donc so aza na ba les léopards, so na bani, moi etali nga te. C'est la vie. Moi, je continue aussi ma vie, je fais ma vie. En tout cas, rien du tout. Nana ba nana manager na nga zoya, nana moto na nga libandi azoya. Donc nga naza na structure, structure ezalaka makasi. Structure ezalaka makasi quoi. Je suis avec des Yannick Chimbombo, Dabel, cadre, et puis Roméo Mukolo, connard, bâtard. Matika Songo, ndenge nini évolution ya clé ya Congo? Ouais, site na nga dans le bon, nakangaki yango parce que c'était un peu piraté. Bapirate yango, mais sikoyo nao renouvelant encore de plus. Naza na bacontrat mo naosala, fo nasilisa yango, après nazongela makambo na ngai. Matika Songo, na ngai natuna eloko moko. Nayokaki keno motu moko boye ere nayebisaki mpe naoyamba Matika Songo, ayebisinga ifo tuna likambo. Matika Songo, est ce que oza fier keno, exemple napesi, exemple eyaka nde lokola bavie na biso nde baladi lu ya bazalaki To nde bave na biso wa RTGN bapuce mwabilu bu lelo puce mwabilu aki kosala neti oyo na, na kin 24 epa ve na biso père na biso ya André Kimbuta esala soni te eh? Dernièrement Matika Songo ozalaki boss mais olongola otalamaki boss na yo te, okoki osala na chaîne mosusu malgré basollicitaki yo 10 millions de dollars, mais esala yango soni te. Tu sais, ntango baosollicite moto, seke moto wana ayebi. Yo moko oza boss. Te, oui, naboyi te. Ntango baosollicite moto, moto ye moko, moto abengi ngai, yebi savoir faire na ngai, yebi travail na ngai. Tu vois, ngai naosala, nasala makambo ya basuccès, sikoyo naosala makambo ya pognon. Ça veut dire l'art nakotisa likonda nasala makambo ya basuccès te, mpo succès, moi, ça me dit absolument rien. Tara succès mpe kima. Eh, succès ekendaka, eyaka, emataka, ekitaka. Donc nga succès eloba na ngai elo te. Ngai naosala carrière sikoyo nde. Donc nga succès te, carrière. Cela veut dire, si vous avez besoin de moi, je me pointe, nazwi likonda na moni. Eloko olobi, 2018 bato ebele baolandanga, bakoma polyvalent. Cela veut dire aza na site oyo, aza na site oyo, aza na site oyo. Cela veut dire que moto babengaka aza moto aza makasi na epa Thierry Ngando lisanga bana Congo, basollicite nga so epa Jenny Bosenge Bosenge, basollicite nga, je suis là. Moi, nga na pom so solobi na ngai so tali siko contrat oyo na signé wana na oyo na signé oyo, so natalisa mbongo na ozwa na mbongo na ozwa kuna ya na motu moko te bafutaki salaire wana. Te, toboyi te, ata bafutaki salaire wana te. Soki Matika Songo, Sikoyo, site na yo, zela. Site na yo, site na yo, na site na patron. Yo obomi yango mpo oke otya appui, oke opesa main forte na basite mosusu. Nabomi site na nga te. Je suis le patron de chez moi. So nabimi lelo, nakangi ndako na nga, nabi moto akota te, nakelala epa bavoisin, moto aloba na ngai ya te, po je suis chez moi. Donc ce qui concerne mon travail, site na nga, je suis là. Bozala calme, nga na kolo stratégie. ANR eza wana. ANR de la ANR de la presse eza wana. Bango bayebi masolo ebetama na kuzu na ANR kala mingi te. Bazomona ke badonnées ezochange ya ANR o le léopard o Kardashian o Kinzamvu ete o nini. ANR eza na posa na bango, fo baya na badossier na bango to traité. Donc je suis là, je suis Matika Songo. Bien, merci mes chers mesdemoiselles et messieurs. Je suis avec Matika Songo, le pilier. Nga abengaki bongo. Donc napesi mbote na bato tu oyo balingaka biso, ata ebele na bosani kombo. Donc moi, c'est Vasco de Gama Chibangu na bamoma tolandanga. Donc soki mpe oyo napesi mbote, donc nabukanaka te na kopesa mbote. Malheureusement nazali na mposa kopesa mbote, mais elo ebomi nga kaka nde mpo nayebi kombono te. Donc napesi mbote na bayebanga Fabri. Oyebi ke lobi na butu, Yan Chimbombo, Jenny ma ya sika abengai Matika Songo, asololi. En tout cas nayebisa yo mpo afunda Romeo mokolo abi Romeo libandi na yo wana na makambo ozosala, en tout cas. Bien, je salue Fabrice Roxal, je salue Fabrice Roxal, Chilenda donc. Ah, okati nga bondeni na Et continue, continue. Naofinga. Continue. Ah, ofinga Leticia pamba, tikaka po osolongolika alongolaka. Je salue Laetitia Monsa Pembe, donc malgré nayebi ti suka te, mais Laetitia donc hein, bato tour ya poto. Donc napesi mbote, napesi mbote na 3 fois DG Lookman, pourquoi pas mon cordon Mustapha Malembe, cameraman a fait à Jésus. Donc je te salue, ça c'est Vasco de Gama Chibango, lelo na biso eleki lobi na biso. Donc ata lelo tozonyokwama, lobi na biso ezala bien. Bato bapublie nga, babi nakomi mobali ya patience. Te, tika na yo Matika Songo, okende rapide. Nga elo question na ngai natunu yango wana. Namoni na la bouche bapublie okomi me ngai nayebako waka mutu ya mutu moko boye, tara mare Stella. Donc napesi yo bambote. Donc Stella, donc Stella Kasongo, donc mwasi ya libala. Donc ça c'est Vasco de Gama te sale. Donc napesi yo bambote. Sikoyo ah, namoni kino bu bapublie yo mona la bouche kino okomi mwasi ya mutu moko boye. Non, la bouche eza napesi j'ai la bouche mbote, la bouche normale, les news, napesi bino tu mbote. Ngai Patience Ibembo, amasa na nga Patience Ibembo, ntango abeta na Quartier Latin, alongwe Quartier Latin, alekai mpe pa Wera, on dirait, hein? Leka mpe pa Wera, sayebani. Patience Ibembo amutu na nga kati lelo akoma la star Pachanga, la star. Donc ye na ngai très dino ezalaka te. Nasalaka makambo ya Patience Ibembo. Lelo so bayebisi nga nango mobima na Patience Ibembo, nga na okamwa. Soit disant balat. Te, soit disant te, nayebi vie privée na ye te, mais Patience Ibembo azala na États-Unis, ayaka Kine. Omoni, omoni photo batyenga na ye wana. Eyaki jour anniversaire ne chez mpo ye azalaka mpe na azalaka na Cité du Fleuve, kota Fally Ipupa. Azalaka na Cité du Fleuve, aa mpe na appartement na ye asomba. Donc abanda olamba, tolamba. Mobali moto asombela. Yo ozala problème na Patience Ibemba? Ah, ata moko te. Oyebi te, oyebi ntango babenge la star aka na lar, oyebaka te. Mobali nde moto asombela ye. Te, moko. Mobali no bazala oyo amema soit des États-Unis. Na omema yo, na omema yo osavoure pachanga out in omona. Donc c'est ça quoi. Patience Ibembo a mwasi na nga te. Patience Ibembo a sœur na nga, c'est ma sœur. Nazalaka na ye, nalela ye fort, tout hein. Ya, merci Matika Songo, on est presque à la fin, s'il te plaît, c'est au téléma pour, hein. Vraiment, donc Matika Songo, donc ça c'est Vasco de Gama. Matika Songo, donc on tournera likambo presque, hein, presque ya suka donc. Hein, Matika Songo. Donc ne likambo na otuna Matika Songo po ani lelo bino bosali chronique ya lelo, oza na oyo osoutenir oyo, lobi wana obalukele, lobi wana oza na oyo. Chronique oyo bino boyokoli yango wana, bajournaliste ebele ya TV baobundisaka bino, baolingaka bino te, baa na raison lelo. Ah? Nasutena nani te? Neti yo vraiment na Héritier Watana belekaka bien. Na nani? Héritier Watana belekaka bien. Na tosala émission na Dadi Molat. Te, nga nalobi Héritier Dadi Mola, Héritier te. Dadi Mola aza membre ya Light Music e aza membre ya bor yango nini lisusu, bor na bango, komba mouvement na bango ya nini? Obosani yango. Ah, ekimi. Ah, sikoyo mpo ani, ah, na place obanda oyamba. Travaillaka na travaillaka na bato nyonso. Hier nazalaki na Fabregas, tokabani 0 heure. Nazalaka na motu tu, nazalaka na motu nyonso. Ngai naka na parti pris te, je travaille avec tout le monde. C'est so yango na tuni, répondre nga s'il te plaît. Otravaille na tout le monde, mais otravaille, c'est comme si kaka na bapire yo par rapport ya nini net yango cope yango lelo bokomisa yango ke naso nga na toza, donc nasolisa ye te, eya lokola nde ntango mosusu. Batangisa ngai, batangisa ngai te kozala na parti pris. Natanga ntiki ya kopromouvoir les artistes, baartiste nyonso nasala promotion na bango, naza lokola manager. Donc nakozala na parti pris te, donc rien du tout. Noko na ngai aza wana, Cédric Kanza, moto ya Joy Star, Kalonji, motu na ngai Cédric Kanza. Donc nayebi te soki bato balobaka ke ngai na Wata boye te. Ngai na mapamu na Wata te. Dadi Mola otoloba yango quoi. Alors bosoigne, esalinga bien mpo bosoigne, esalinga bien. Ngai na mapamu te. Ah, tobombaka te. Mati, yo aka na problème, ozalaka na problème awata par rapport yo aka moto trop ya brigade na Fabro, yango wana faut olobaka. Ta brigade te, na rattaché de presse. Ya brigade kasi te, siko tellement ezalaka. Master Fabregas, naza master Lacoste na master Kabo. Lacoste avie na Te, na ndenge te, bango babengaka bamaster, nayebi ke avie. Oh, respect eza mutuel. Aza vie, mais vie mo ayebi ke yo petit na ye, na ndenge ya respect abenganga petit te. Matika Songo, le parrain, donc on leli, donc merci vraiment. Nous sommes à la presque à la fin. Matika Songo, pesa ata moi deux personnes mbote. Moto amoni moto abetaka Ken Piana. Pesa déjà moi deux personnes. Moto abetaka Ken Lukoki ye Romeo Mokolo. Bonjour Romeo. Bonjour papa na ngai. Yo nde moto obetaka jwana? Ngai nabetaka jwana, vimba na kati. Ngai nabeta. Mekano osala na banina, mekano, mekano. Azwa droite, droite, gauche, kao na bakazie. Ya solo, ah, félicitations. Donc moto abeta ye Ken Pia na ye. Ngai. Pesaka deux personnes mbote bongo. Deux personnes mbote. Na poto. Si Jenny Masika, papa balosa mopanzi na oyo anga moko, petit na moko la fille du monde. Merci, kitoko Matika Songo, moi deux personnes. Napesi mon manager Yannick Chimbombo, le cadre de ces pays, napesi mbote. Napesi Aimé Bidosha autoroute mbote. Napesi Papi Kabakirku, napesi Picho Pacha Sotali Konko, napesi Meri Mbate, napesi Gaizota Mbayo, napesi Leticia Mbayo, napesi bino tu bolingaka ngai. Napesi Barbarita Nzei Maravilla. Yeah, merci Matika Songo, presque à la La maman na précieuse, là où le cœur de quelqu'un d'or. Yeah, merci, c'est la fin de cette émission. Dans Tete Mandano, en tout cas yango wana, tete na manda oyo te wana mpe moto na nga kati. Tete napesi yo mbote. Te, ya merci. Ah, vraiment namoni savoir ekoli quoi, mpo baquestion boye fo ezalaka yo. Merci Kasongo. Donc on est presque à la fin. Donc napesi napesi tara na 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 bandal, napesi tous les donc vraiment pas bachacho. Donc napesi ba bato tumbo te, mon cordon, mon DG, to banga na biso te, po biso to ya remplacer mutu te, mais to ndeka po mokili lobi na biso eleki lelo na biso. Donc Vasco de Gama na mutu ya mutu te, na oyebisa bino po batekaka Yesu na mbongo, mais nga bakosomba nga na mbongo te. Donc je vous dis merci à toutes les personnes. Allez, ciao, c'est Vasco de Gama Chibangu Sointaibo. Bye. Soki olingi otala e émission ya Kambangu, Info Plus, Info Plus, Info Plus, roro. Aïe, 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 aïe. Na clique na koti YouTube o, natala Info Plus roro, mpo namona bansango ya miziki, ya culture mpe ya makambo nyonso ezaleka o. Info Plus o, tala mpe mona Info Plus otalaka wa.